Bonjour, bonsoir, na balandinyo sur la chaîne Abisso Juvedi TV au Bulandaka. Émission na bino les échos du Congo. Ezanga servante na bino bijou tumbi wa présentable nous bon monsieur bien. Vraiment partout boza na bike boza boza la pinda branche na be monsieur bien au tambolo luka au sera trouvé té. Eza kana Juvedi TV lo lenga na lobaka comme habitude. Vous s'abonner massivement na chaîne bino obolinga kamingi eza Juvedi TV. Oh na profité na ko remercier apôtre nanga papa nanga la linga kamingi ya molimo oyazala kana pona côté ya to pona ko pesanga ba conseil Christian Musinga bambote belé papa place ezangi ezwa mio vraiment bambote belé to komi tuna ba question mwana suka ba mama lelo ayé a olo ba nini tona nani nde na lobaka bilengeza na Juvedi TV bitinda nyoso oyo bosala ba demande na bino nyoso bosala katozala wana pona kokokisa ngo pe pona kosala ba recherche lelo na ibike na nzanga mokote na etinda na bino toko tambola to yeko découvrir jeune moko songa na yebie mais bino na boye bie te bientôt là il faut bo me ka ko découvrir mutongo za nani jeune yango za nani musale ni na sala ka to za se place na équipe mobaya Juvedi TV equity sur le terrain pour na de ko découvrir musale ni jeune yango a sala ka bientôt là to découvrir ensemble na bino. Qui tous découvrir ensemble tout mi tout na ba question a komi wapi naza se place d'invité nanga déjà bonjour papa mbote mama Congo papa ko ko se présenter pour na balandino so balanda biso na mama obaye ba kombo na yo ni ah biso artiste Kokonova artiste Kokonova Siptir pardon artiste Kokonova Siptir artiste Kokonova Kokonova Nova ah. Vraiment, binomo boyo ki e Kokonova ne makambo. Papa, nazoutou na keso to moni zinga nzinga na o ana koutio vraiment torache no bilo kweze bele. Na ebite na bando tou na nini, na moni o simbi kouler, na zoumou na ba bilo ke bele, bele bozo sa bamsou ba o koma o juste. E si ka vama to yo sala nini me ka ko espike biso to. Ah, peno ye na mezo dar. Na ye pena na mezo dar ba na Congo, ki sa lou pena ya Congo, to do prezante ma yele ya Congo. Maele ya Congo bien sûr lobino bien mais na comprendre ngote to balandinyo so balando na moment auto comprendre ngote ozo présenter musala nini vraiment et ozo présenter ce que ça musala ko sala ka sala nini otaka kulere to nini expliquer biso musala no vraiment musala biso pena to za artiste subtil to sala rabikeko to sala rado to travaille tous les œuvres pour œuvres d'art et na sukate. Mais tout ça, on travaille, qui ça, on a mis ce propos, c'est ça, ben, à Congo, bah, quoi, bah, tindé, c'est de l'arsenal, maïle, à Congo, quoi, maïle, oh, et ça qui art, art, et ça qui bonzambé, y'a moi, tout, travaille, maïle, y'a art. Tout, bim, ça, bon, y'a moi, bah, maman, Congo, peu, bozomona, bah, on dirait, on se voit, t'as biso. Bah, l'année prochaine, biso, je vais dire, TV, bozo, y'a qu'un n'est pas zolo, bah. Alors, bah, ça, la kabikeko. Bikeko quelque part bikongo photo découvrir bikeko ba sala ngo na eloko nini na matière nini donc azo sala sur place biso pe tozo découvrir papa nango ko ki ko ye bisa biso e ko sala bikeko bikeko ngo bo sala ngo na na position nini to na domaine nini eloko nini mekana ko expliquer biso ti ko ma bandeti suka te ko ma bikeko bon ezale ti forme ya nzete neti ninga za bo nzete za nga forme excuse ma sa pesa nga nzete mo za wana. Mzete zanga forme mais c'était bien forme zanga forme j'étais zanga forme au pèse ngana ba masque on ezana mesa mzete zanga forme okozo ngo po tumbi ngo obwa ki ngo donc ici na ngo valeur mais biso pe toza bato na tumbi ngi ba bana ko ngo ki banya ba artiste o nzama pèse PV to ekole ngo te to ko sala ka evre na mayela nzambi to ya ki pona ko pèse pe di baya valeur ko pèse net eloko net yo bwa ki na fo lusu zo ngo to komisa ngo valeur na mabimisu ya bato. Il y a un nzete et ça qui na forme était te transformer en te commencer en forme oyo le community nzeta loyalo. Merci mingi bon s'abonner massivement na chaîne Nabino Obolinga Kamingi ezaka ka Juvedi TV yangonde basekele nazungi sumke pa na yo pona nzete na moni osimbili baya osimbi nzete donc pona koma na position ya kosala nzete e bonga na bikeko ibanda ina ndenge nini. Inspiration est où tu es wapi, ou yekola kiango wapi, ou lana ki nani, mais kako explique.
na ma respiration o eza respiration kolomokeli pour kolomokeli ye mo nda za artiste elo li mo enyo biso toza ba evre nzambe donc biso toza lo rale toyo te pote nzambe na ba evre eza ki toza omona na maboko nzete za ki na forme te transformer comme et que ko batilo do bangango ya mo ni toza travailler kaka evre po ye mo nzambe za artiste biso pe toza ka ba descendant ya kolomokeli do la sabile mo na biso mayele ya kolomokeli ti na ba evre tanga miti na bois evre o eza ki evre ah oya ba koko na so ba sala ki ba tike li biso bwanyango to sala ngangu na ndwenga. Merci beaucoup papa. Inspiration e uti panza mbina yebite est-ce que zalaki olala ki olamuki ka bwemba moko ke olukinze to banjo sala to ndeni. Eza oyekola ki yango tangela ki yango to ezalaki na mutu moko na kati ya famille abande ko sala yango yo pe ofika mezuko la yo po komiko sala to ndeni. Oh eza bulomo pena na banyango bana bumwana. Nani na kati ya famille abande ko sala. Mutadaki artiste père akulutu famille père ba mère ba noko kokobari yemo kwa boti ba mère daki dia artiste forgeron ba noko sala ba nduki ya sala pe ba art yango mon pe ngapi na yaki donc every kan na bandi ko travailler na bandi pe boulot na céramique donc na bandi boulot na mabele ba bandi na mabele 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 argile mabele mabele ba ndo sango ni na mabele donc ko sakanya kan no mona bana mikiazo akasima mo mabele ya sangisa pe sima forme ya mutu. Donc ar mo bimande ya mwana yon moni so moni mwana nanda kwa ni ko travailler mingi ba evre foye ba e ideologie na ezani donc biso ideologie na biso banaki bana mo mwana tout mona lelo pe to mériter to ko travailler evre oyo donc ape na maeli donc ba koko batikela nga donc na ye kolonga pa mutu te ngani na to forme ba ndeko na ngape bazali ba ozape bwanya na ape na ba rasta na ape na ba koko no travailler na biso se nga photo partage ngona na mutu to ala posa e ba bisala oyo. Merci beaucoup papa. Na monyo la kiseki biso libaya yango sali ekomi soki bikeko. Keke pa na moni ba mayaka ezawana sikoyo mayaka wana bosala ngo ne loko ni. Ba mayaka na ozomona mani kongo. O la kisaba mafika ba aro eza kuna ba chenetso za bandika. Ngo eza bandika. No biso aro to zindika to bwaki na fulu to sadika mosaka. Me bankul batikela biso mbila wana zomona mbila eko servi biso nebele bazwi yango bazwi ndika basaeli yango mafuta bazwi nzete nango basaeli yango ntamba bazwi bamandalana nango basaeli yango kikombo yango mpo mona kimbila wana nwayo nango wana ya kati yango moto sala yango ba evo moni ba wolo oyo ba biju oyo donc oza ba chienne sike oyo eza ndika oyo moni peleta ba ndika donc evre na biso pena donc armo roza ya force. Vraiment malandia chaîne episode je vais dire TV bon mona donc son à comprendre et le quoi pour négliger ezalati oh yeza bandika o to sale la donc mbila to benga to sale la musaka ndika lelo siko papa ozani chaîne ti to lelo ezali sanga donc ezali ba sanga luyalo ba aro ezali qui représenter qui force ya Congo luyalo ngwe za nini na luyalo za pouvoir donc moni pouvoir donc pouvoir na ebiso na langue na biso ba Congo donc ngwe luyalo yada ne sanga daba a ozaki mututu a rolata ngole to mona ba mariage kutimi zo sala nyoso donc so rozang pe evre na king ngi mariage ngo ye la sacrifice ngi la critère za maele na biso moko me papa na ko tuna ningo lati boy ana kongwe koma mutalati biloko boy ba bengi nganga ba bengi mutaki yo tondision e bele bondo lati boy sali salite te bon mo nganga era mo christianisme mutena mo nganga biso a toza bangunza toza bataki nkulu donc ozo representer ki africain africain ba ko kona so ba ba ona bilembo bilembo na biso yo mona a oyo ba ndeko na biso ba blanc ba yebi valeur ya art culture o re chenet donc ils ont le comme robo ikoti mpvt ikoti mabete ikoti plastique ite mais ça toujours naturel pour ça ba matière o yemo ko nzambe atikili biso to travailler ba vraiment a to sa li bambou to sa li ndika li baya couleur to ko travailler na tout pour ça ma matière o ça qui ça mi poto ko respirer na ngo bwanya pe maele. Hey, poa. Merci beaucoup pour s'abonner massivement à la chaîne Ebno Bolingama Mingi JVD TV. Naza sur binomo bo comprendre et loko na loko ndika asali ngo chenete. Papa na zoni mususu mke pana. Na mona ki libanda wana na moni ba poso ya kokoti. Ba poso ya kokoti o sel ngo ni pona poso ya kokoti ba bwa kaka yo sel ngo ni. Awe sa vraiment. Poso ya kokoti biso a to bwa rate. Biso a na Congo awa to zana loko ko bwa rate. Biso awa na fulu na nini. Eza musala. Poso kokoti pa na biso do sele ngo ba chenete biloko matoi to sele ngo ba bak do sele ngo ba chenete ngo na biloko matoi ngo eza wa chenete ezali za to bimisa mama Afrika awa nyoso awa mamona mama fulu ku mudu ndoki nyoso ezali na place ngo ko mona yango na o do mona o za fi wa kekele o za kisaki force ya Congo
Merci beaucoup papa. Sikoyo ba poso ya kokoti wana. Kande batu ba bwaka ka yoki na ko lokota ngoto somba ka pona yosela musa. To banaka ko lokota. Ba to tamba yeko pande ke to sela ngope ba evre ba koma ko teke la biso na plastique ba bwaka ba pesa ba mama koni ba tumba. To koma soko soma moya mukie to bimisi to zimwa keke ba poso to travailler ba evre na biso. Na moni mona ki ba poso mo reza mi panzo to tia ki wana pona ko gare donc po yangweza ba minere na biso. Merci beaucoup Naza Siriya na Dej Kindo le place aux Ozo Sepela tous ont découvert bleu on sous to bois kaka ce qui pour sa cocotine to bois qui mais ils ont msa nango ndika au bois qui mais ils ont msa nango et ça l'appelle comme ta latine ba fête les lots comica ba bilo qu'on ont utilisé Naza Siriya na Dej par on sa bozo sepela partout. Et bozo landa mwana ya suka ba mama vraiment to komi na suka papa la ngina zonga mke ko tuna yo na zonge ka na na liseke o koma maske o zomona o esa mina bambu o zomona o to sene ngona bambu pona ko pesa pe bambu valeur o mimba o mona ka bambu azonga ka bambu basaila ngo batija ko lia no bambu pesa evre o ko tika la pesa tina palin archive mu to zomona ki o esa ki matieng nini donc o ibiso ke za bambu Congo. Il y a un peu de image à masque et macanda, il y a un peu de poso tout. Pour moi, il y a un peu de poso blanc. Il y a un peu de poso tout. Si on a un peu de masque, on a un peu de poso tout. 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 Bon, masque est ma bête, masque est un symbole africain. Masque est un symbole de la bilongue, qui est un descendant du premier siècle. Et ça, bilongue, tout à l'heure, on a photo, mais tout ça, on a respiration, et l'image est un peu de la bimise. Si on dit que ça, c'est le long, oh boy, et ça, c'est une respiration à Nani, le long à Coco. Nous appelons respiration à Coco Congo. Oh, il y a la salle qui est bilongue, il y a un bagu qui est blanc. Za image moko pena donc et outil musika donc ya pefe moko boye bakulu nde batu batinda ki po to sala image o po a za respiration bwanya pe mayele ndwenga c'est bon papa na na ebite na moni lo moko ezana ba pole na kokyo simba ngweza mabete ah lo ko leso mona awa ko ba ngoka po za a za mais oyo forme outil on a mona ape ba kachia ba simba le loko ya ezana kisi to ni za to kitamu ke to simba na mu pali boko yotika kisi te o ezalo yalo o ezalo sa ke tolo tolo. C'est moi là beaucoup connaissez bien mon babou ni la capo na liani ya mahali ani na bunda kina tolo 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 ndeni tolo tolo za likonga eh yango zo mona to sala ngwe lembo likonga donc weza la sake muto ko simelo ko donc stango za na force weza na force na ngonda na pevi na ngoponzete ezi loko de anza ma pesa sala kyo na mokili ezi de na force na ngonda na energie na ngoyo moni ar batu babanga ngo babanga ngo sabata ngo kutu minimo na kati me are bimi batu bazo banga ngo pesa de ya bilembo za ba symbole ya africain ya Congo et la sake ba koko na biso ba lekaka na Afrika ba sala ka pe bwanya ba tikela biso héritage ya ngomo ni biso ba artiste Congo to ko bima to ko sala art to ye ko na biso art mais to sala ngomo artiste ayo ko la art artiste ya mota respiration
Merci beaucoup papa nalingi na meka kotuna yo na musala na osala ka difficulté nini vraiment okutana na ngona musala na o bon passe toza na ngo awa ba konda mboka ba kiparabiso ba artiste te toza ngana no ba wenze ya kotekela ba art toza palpier passe moko boete jamais to artiste ya mboka apinye ta kotsa ka ba paya minene na mboka art ezé loko etombola ka pe mboka art otana ba mbuta so ba banyango liboso otana ni papa na biso sala ke ko ka fikini arigami ba duana enyo so kutu za kina passe no biso bi ba artiste toyé to otala ka passe ba konya so mboka ba ko tombola culture congo te culture congo za ndi force ko zonsa ki nkulu no moni bi ke ko na biso na mboka libanda ba futi lango ba 12-0 12-0 10-0 avo kota ko za bi ke ko oza ba f oza force no moni bi lembo o ya afrika ya bi lembo moko boye e pesa ma kafala ya kana libanda mboka me na mboka na biso valeur ya art ezati po to zangana ba wenza ko teka Tozangi ba place, tozangi ba konto ba kote biso ta ma. Mais papa biso de couture sur place na atelier na yo quand même oza bien na atelier na yo oza vraiment na bien so bien ozangi place sorti comme on a dit. Bon atelier ngana za na ghetto. Ba atelier la biso fait dans la place moko yo luka ba artiste ya Congo moni bango bango tout ne tomona na ba Angola, ba dans marché de artisanat. Place tout ba terre art et la référence ba bana ba Europe Belgique ba ki sotri na Angola bana kana place moko ba terre art. Biso awa to ilo to singa ba konezo mboka ba tse so ba reference place o ezaki to te karata ko te kaka ba evre na biso na ndenge moko ya bien to zana ba cité to bomba mi ba place to te kaba ar ya place ko sa ila ba arte ar esa ma place o ezaki ba tutu ba uta di bande ba okuta exposition ar na bite yo moko mona ka ba exposition ar na biso eza awa za rapena ya lulenge moko ya bien te ba place ba tsa ba exposition ba ar place ba tsa ka ba exposition arte Mais c'est 17e année, il faut pas le casser. Place, mon cousin qui est uniquement un rapport. Ce que vous voyez, c'est un artiste. Vous voyez, il est fier et en boca, et tout le monde est boca. Il y a une zone de maman Africa, tu peux s'appeler Ming, la bambote, la bise, la libanda, tu peux s'y mettre en soi, la Suisse, la bombe à Maya, la volouse et vibration. Il y a une montagne de routine de la soupe à outillage pour que vous tombez la bise, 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 Ako ba bungu sele so ba kamote ba tsikotinde na biso pe ba ba tomikanda mingi na awa na bazo deranger biso ko kanga biso ba maison o sala musala o to bona so kuluna to bona so kimoyibi me o sala bwanya o ba deranger abino na nini ko kanga ba maison na bango na mikanda moko bo ekoto to yebite pote biso debi ki mukande za ka ministere ya art mutaka na kama kama ba mi ya ba artiste biso koma ba tutu na nenga na ba mo leka na ba biro na nenga ba biro koma ya ba nenga nenga biso bika ka ke ni mo e za ka ministere ya art ala ni biso makamu o yo po biso to ko kate to sala musala na pasi me to zomona so ba souffrance ba tarsi ba mikanda do yesa biso pasi ba mbongo na nezate ba kondi ba soutenir ba biso te na biloka mike mike ba artiste ba mboka di banda ba zwaka tamba mo ba to mona kama ba aide on a fier en mboka biso to zwa ngoti to soufika na mdenga na biso to luka pe ba outillage na ndenga na biso donc yenge zo la mama Congo biso to ba nkulu to ba koko to zaka ba descenda ya bana Congo Merci beaucoup papa peut-être ba tuba koza na posa na yo ko pe sa numéro de téléphone na yo moko ozu ya mbaka Non c'est Zali 0429 48 49 283 0429 48 49 283 voilà les numéros na biso pene ya bureau awa donc nati Congo toujours mama Congo bankuru ba pesa bino force ya relaxer toujours misala ya mboka na bino oza mingi te tozomona mingi bayaka a pe mona tosili si mona pesa susu mbongo ezo ba ese biso na komona na visibilité mais ya mino tozomona gratuit bo sa pe musala mokili so mona donc yenge zo la bankuru na biso ba batela ka bino ba tombola chaîne oyo mokili mmelanda yenge zo la ya mona ange ba bi one love Nibe ko pe misala ba ko ba kul ba tsikela biso ngoto ko sala ingeta Merci beaucoup ingeta ba bi yengezola mama Africa mama Congo yengezola mwa tsuka mama Congo binomoko bo uti kolanda J'espère qu'il y a la qui claire à bombier loco tenga ligne nga souteo j'y vais dit moi ba message moi anité donc eloko nyonso ezana tina papa mokondo eza charge na yo c'est que ko lembaté ba sengi esika nini ba kokoza la pona côté kabiloko na bango ba areza mais bazana esika te ba kokiki ko vanda pona oteka donc peuple na yo zo déclaré moi wenze mokombo esika moko eza herba ar na bobo sala boyike na kekuna na kesombelo ko bu na kekuna na kesombelo et ça la vraiment bien papa et un on sali ngote to tika ote to continue ko lo batikino okosala bon s'abonner massivement na chaîne abino obolinga ka mingi ezaka juvedi tv yango to komi na suka nazo profiter er na profiter ko pesa moi message moko na yana nga jilio ke juvedi tv
ezo fete hein ezo invitation nga lokwana za nanka songi songi nga na weleli koye biso deja libela le 16 janvier Jivedi TV e fete er na lobby c'est qu'invitation na yo naya na desh ezo landa bino kuna na lombango pourquoi pas mama Vero merci beaucoup bon s'abonner massivement na chaîne bino bolinga ka mingi na remercier église nanga oyo na linga ka mingi bana mave mobima bambote na bino wane ezalaki mwana suka ba mama pourquoi pas na groupe technique mobimba ya Jivedi TV ezalaki sur place na pesa merci na Cordonanga, Baudric Kibayeta, merci beaucoup. Tibo mon akaba image comme la bino, bino mon boye bien. Ezaka muntu moko asala esengeza Adida Lumumba, ba image e comme la bino clair partout boza. Bon s'abonner massivement na chaîne bino bolinga mingi Jivedi TV. Bayo. Sango ya solo Eh mame je viens de te vier Bijou tumbi aye na sango ya solo Yeah.